Pamba, nani akoyoka ngai? Nzambe ya lola azwa lokumu na tongo na lelo. Tozobondela Nzambe ntango na biso ezali kokende. Mosantu, mosantu ya lola, toye lisusu epai na yo biso bana. Toye nde kotatola nkombo eza likolo na nyonso. Tolingi tolia bilei na motuya Nzambe ya lola. Nasengi ofungola moko na moko Nzambe miso ya molimo mpe matoi na molimo, motema na molimo Nzambe oyo yo ofungolaki na Lidia. Motema ya, ma, ya molimo Nzambe oyo ofungolaki na Elizabeti na mama ya Yesu. Efungwama na ntango oyo toyoka liloba na yo. Nyonso ekoleka na ntango oyo Nzambe eyeba kopambola biso na nkombo na Yesu nde tobondeli boye. Amen. Tozali na mokanda na biso ya Actes des Apôtres 2 toza na verset 37 verset 37 tina 42 verset chapitre 2 37 tina 42 après tokozwa oui après tokozonga lisusu tokozwa lisusu acte des apôtres de 13 alleluya Natangi na nkombo na Yesu, Actes des Apôtres 32. Actes des Apôtres 2 ma Mireille 2 Amen. Nzambe apambola yo ma Mireille. Maloba ya suka ya chapitre oyo elobi bazalaki kozala esika bazalaki kosala makasi mpe bazalaki kolia esika moko. Babandaki kosala makambo na bango esika moko. Tozali na Pantekote, temi na biso ezali bizaleli ya bandimi. Eske yo na nga bizaleli na biso ezalaka lolenge nini? Soki tozongi na verset 13 bien aime, bato oyo bazalaki na esengo ya koseka babandaki koseka ntango bato bazwaki nguya na Nzambe na mokolo ya Pantekote na Acte 2:4. Bango bazalaki na kati te, bazalaki libanda na balabala bien aime. Mutu na mutu esika ezalaki, to imagine mbunda ntango ebetaka, bato ntango basambelaka, surtout biso ba africain tosambelaka malembe te. Esika tosambelaka ndako wana soki eza vraiment soude na mabanga te, makelele na biso ekendaka libanda, eza pe ndenge moko pe bango bayokaki makelele. Makelele wana bayokaki yango bien aime na tongo. Je pense ndenge biso bato tozalaka batelemaki telemaki bazo comprendre te me makelele oyo ezali kowuta wapi makelele oyo ezali kobimila wapi makelele oyo ah bato oyo balangwe masanga Eza pe yo na nga tango nionso tokotaka na ligne oza pe na ligne mususu okotaka oza pe na ligne ya eglise bien aime okendaka pe eglise kokumbisa nzambe na tango otelemi bien aime telema kaka kotala gauche à droite te batu oyo bien aime bazalaki libanda ya losambo oyo ezalaki koleka na kati bayebaki na bango yango te yango wana sikoyo bazalaki trouble bakanisaki baoyo bazalaki na kati balangwaki masanga, nzokande bazalaki na nzela ya bomoi. Lolenge moko na makambo toyokaki na etude biblique semaine passee. Bato oyo babambaki Etienne mabanga bakanisaki Etienne abandaki kosala baaventure, bakanisaki Etienne azalaki libanda ya bunzambe. Bango nde bato bazalaki na kati na Yesu, nzokande bango nde bazalaki libanda na Yesu. Bien-aime, na kati ya ndako mpe na kati ya lingomba, bato ebele mpe bazali kobunga. Neti bantoma oyo babambaki Etienne mabanga, babengi bango bantoma na ntango ya Moize. Bien-aime, batambolaki na Moize. Eza bango oyo bayokaki maloba ya Nzambe, me babandaki kotosa yango te, babandaki kotia yango na pratiki te. Ntango Etienne ayeli bango revelation, esalaki nini? Babomaki Etienne na mabanga. Aleluya! Eza pe yo na nga lelo. tozobambama mabanga mpo na mosala ya Nzambe. Eza mpe yo na nga lelo tozozanga bana mpo na mosala ya Nzambe, tozanga mokanda mpo na mosala ya Nzambe. Bien aime, eloko moko te ekoki kozala fasili na bomoi ya bana na Nzambe. Na yango tolingaka kaka te ke mikolo nyonso nazala kaka malamu, mikolo nyonso nazala na kiti ya niekese. Kiti ya niekese ezali mpo na Mokonzi Yesu, me biso tozali bato ya kosiporte, mpo ete Mwana na Nzambe asiportaki mpasi ya ekuluzu. Aleluya! Eza mpe na chambre haute ntango bazobelela Nzambe, ntango nguya ekitaki, bien aime, baoyo bazalaki libanda bayebaki te eloko nini eyelaki bango. Me banda ntango wana, bien aime, na verset 14 Bible elobi mateyi ya Pierre oyo apesaki etushaki bato wana, bien aime. Mate, aleluya, arapelaki bango misala ya David, arapelaki bango bakoko na biso, arapelaki bango, bien aime, makambo ebele oyo Pierre alobaki na bango. Aleluya. Nde bayaki na motuna, tosala nini? Na verset 37, tosala nini, bien aime, ntango tokweyaka, ntango tofingaka Nzambe, ntango tobimaka libanda ya lingomba, ntango totelanganaka na mangomba? Bien aime, bato bazalaki kaka na balabala te, ebele mpe tozalaka na kati na eglize, me makanisi ezotelangana kuna na balabala. Aleluya. Nzoto na yo eza na eglize, bien aime, me pense na yo se ebimaki libanda. Pense na yo ezokanisa mokanda nanu nazwi te, pense ezokanisa nanu nabota te, pense ezokanisa libala nanu nazwa te. Me vanda na kati na lingomba, esika nyonso ekokuta yo, mpo ete na ndako ya Tata nyonso ezali. Aleluya. Amen, amen, amen. Bandeko batunaki bantoma, sikoyo tokosala nini? Yoka reponse ya Pierre: bobongola mitema. Bien aime, oh Yawe, lobi nayokaki pasteur Bonga na pointaki bapoint oyo mpo etushaki motema na nga. Pasteur Bonga alobaki eglize eza bandimi te, eglize eza bandimi te, bien aime, mais eglize eza disciple. Tozomona Yesu ntango abandaki kotambola na badisiple, abandaki kotambola na disiple, abandaki mpe kotambola na groupe. Aleluya. Amen. Groupe wana babandaki kobenga foule, eza groupe oyo ebandaki kolanda kaka mpo na kolia na komela. Me badisiple, bien aime, bazalaki wana mpo na kozwa ya motuya, bazalaki wana mpo na koyekola, bazalaki wana mpo na kokapte. Babandaki comprendre meme pa Mwana na Nzambe azalaki nani. Bien aime, quelque part mpe Bible ezoloba na biso, ntango mutuna eyaki na Matthieu 16, bakokaki mpe korépondre te, bacomprendre ke bazalaki na nani. Bien aime, babandaki comprendre te, bien aime, azalaki nani. Bazotuna ye, nga naza nani? Azotuna badisiple. Bamisusu oyo Eli, bamisusu oyo profete oyo balobaka akoya, bamisusu oyo boye na boye. Bien aime, tozala concentré na eglize, tozala concentré. Eza lokola ntango tozali tozolanda temi ya bizaleli ya bandimi, biso nyonso fo totikala na temi moko. Mutu moko te akoki kokende gauche à droite. Biso nyonso fo totikala na temi moko. Na temi wana moko toza nango ya bizaleli ya bandimi, bien aime, bizaleli ya malamu na bandimi ezali, bizaleli na ya mabe na bandimi ezali. Okomona mpe bato oyo bazalaka mpe parmi bato mpe oyo babandaki kokende mpe baeglize quelque part, me mokolo wana basekaki Molimo na Nzambe. Tant que Bible ezoloba na biso, moto oyo atioli Molimo na Nzambe, lisumu na ye elimbisamaka te. Me bandeko oyo basekaki Pierre, arépondre bango: bondimela Yesu Masiya, bobongola mitema, bozwa bateme na nkombo ya Tata, na nkombo ya Mwana, bozwa bolimbisi ya masumu. Na yango masumu na bino ntango ekolimbisama, nde nguya na Nzambe ekoyeba mpe kolata bino ndenge elataki mpe bato kuna na Pentekote. Aleluya. Amen, amen. Yango omonaka mutu abandaka, azalaka bandi oyo abandaka kotuta bato na nzela. Moto oyo abandaki kotelamela eglize lokola apotre Paul, moto oyo abandaki kokare bato ntango bautaka veye, moto oyo akotelaka bato, moyibi akotelaka bato na retraite, ntango Nzambe abongolake motema, alingaka lisusu bajeune na mosala ya Nzambe te. Aleluya! Pierre asukisaki bango. Bamonaki ke maloba bazoloba na bango ezotuta mitema na bango, ezotsuka bango lokola mbeli ya minu. Bien aime, balobi ke tokosala siko nini? Ndenge nini bango bakomaki boye? Bien aime, to apprendre. Eglise eza ba banc te, eglise eza podium te, oyo eglise eza decoration te. Decoration Nzambe atalaka ngo te. Esengeli olie to decore ba eglise, to decore nde mitema na biso. Alleluia. Tala paki, paki tosombelaka bana ba chocolat. Paki to, toyebaka te ke topolisaka bana na biso mino. Toyebaka te ke tokotisaka maladi na banzoto na biso. Linu ntango ezali koswa yo likolo ya chocolat wana yo le. Me moto azosambela Nzambe na ta ya pake, mino ekoswa ye na chocolat te. Po ete ale chocolat moko te bien aime. To confondre makambo te. Pake ezalaki maki te, ezalaki nde koluka nguya na Nzambe ya kokota na mosala. Me lelo, tokamata Pake oyo tokoki kosalela feti ya monene. Tokamata Pantekote oyo tokoki kosalela feti ya monene. Pake oyo Mwana na Nzambe akufaki asekwi. Pake oyo Mwana na Nzambe alakisa biso liloba. Pake oyo Mwana na Nzambe alakisa biso nzela na bomoi. Yango totiaka mopanzi. Pantekote esika liloba na Nzambe vrema ekotela na mitema na biso, esika Molimo na Nzambe akitela, totiaka yango mopanzi. Eloko nini towelelaka? Desembre. Aleluya. Desembre moto akovide poche na ye bien aime. Mokili emona kaka ke ye na bana balataki kitoko. Mokili emona kaka ke mesa na bango ezangaki eloko te. Mpo na nini na mokolo ya Pantekote mpe tofete te? Mpo na nini na lisekwa mpe na kufa mpe lisekwa ya Yesu tofete lolenge wana te? Toza na ignorance bien aime. Meme biso bato tozali kosambela toa na ignorance makasi bien aime. Lolenge nini tokokobongolisa bato mitema na libanda? Nzambe apambola ma Marie mokolo mosusu aloba na biso eske nani moto amema deja moto na eglise kino lelo tozosambela me tozalaka delivre te bien aime tozalaka na biso delivre te totambola kaka na bowumbu ya masumu malgre tozo gene gene na biso nzambe ayokaka yango te mpo na nini totambola na ignorance Toza fidele te na makambo ya Nzambe bien aime. Toza delivre te na makambo ya Nzambe. Kaka biso bandimi na baeglize, kaka na eglize wana ntango tosilisi kobondela, ba ranculier na kati na eglize. Kaka biso kaka bato ya koswana. Ndenge nini sikoyo tokozwa bango baza libanda mpo na biso toya na bango na eglize? Alobi na bango ke elakisi ke makambo oyo Nzambe alakisi bino, yango wana bino bokopesa mpe na bana ya babana na bino mpe ti na bapaya. Aleluya! Bopesa na babana na bino kino na bapaya. Bien aime, teya liloba na Nzambe. Teya liloba na Nzambe. Koteya kaka mama Kiesa te na lisanga kofukama. Koteya kaka mama Dadi te na lisanga kofukama. Teya liloba na Nzambe. Awa tozolobela religion te. Awa tozolobela bakombo ya eglise te. Me awa tozolobela kombo moko oyo eza likolo ya bakombo nyonso bien aime. Tozolobela bele kombo moko oyo etali Yesu Masiya, mwana oyo amataki, mwana oyo abotamaki na libumu ya mutu bien aime, na makila ya mutu bien aime. Aleluya! Na makila oyo babengaka makila ya bato ezali na masumu, me mwana na Nzambe andimaki aya kobotama na makila ya masumu, tanke ye azalaki makila oyo elongisa. Aleluya. Esengelaki azala ndakisa, abotama na libumu ya mama mpo ete ntango azali kobima, mama abimisa makila, mama ayoka pasi, mama asubir douleur wana ya komema mwana nefi mwa elaka oyo ekutamaki na jardin d'Eden. Ye mpe ayela na lolenge ya elaka wana, bien aime, malgre batalisa biso douleur ya Marie te, je pense ayaki mpe na douleur wana ya enfantement mpo ete amemaki ye banda nefi mwa na libumu. Abandaki kosala na kati ya libumu ndenge bana nyonso mpe basalaka. Ye wana tozali koadore lelo, bien aime. Aleluya! Tomema bapaya, toyekosa bango liloba ya Nzambe. Ozo ko evangeliser na balabala, kobanga mutu te tant que oza na nguya na Nzambe. Mutu nyonso, bien aime, nga si nakende ko evangeliser police, natelema vraiment liboso ya police, police alobi nai, alobi non, alingi te, mais nakei quand meme, nasali pas, nake liboso ya police. Alleluia. Moto oyo azalaka teni na ye kaka ya pamba, ntango omoni yango, bato wana bazalaka na elili moko mystique. Ye ndeko na nga, osala likambo, osala likambo te, teni wana soki omoni bango kaka esalaka kaka bien te. Me nga nakenda devant polisi na bapapier na nga, nalobi na ye ke eso ye, oyebi Yesu? Alobi nai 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 na langi na biso elakisi ke non, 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 nalingi te, alingi koyoka nga te. Na malembe natiki polise na deplace na nga. Amen. Kobanga mutu te, evangelize. Ezala mutu yango aza mbinga ndenge nini, aza na mbongo, soki esengeli oevangelize, evangelize ye, bien aime. Nga ba oyo bayaka bazwaka mpe evangile na bango. Aleluya. Amen. Nalendisaka bango yo kaka de temps en temps nakendaka eglise. Nga nalobi kendaka eglise, eza malamu. Mokili oyo esimbami na loboko ya Nzambe, bomoi na biso esimbami na maboko ya Nzambe. Bien aime, tozo koavanse. Pierre alobaki na bango makambo mingi mosusu mpona bamisusu bandimaki, bamisusu bandimaki yango te. Alendisaki bango na lolenge oyo esengelaki. Bien aime, ntango ozolendisa incrédulité, keba. Ebele mpe bamela masanga na ndako ya bato ya masumu, ake koteya moto amelaka masanga, akomi kuna bakangi ye, ye mpe bamelisi ye masanga. Aleluya. Amen. Me Pierre atambolaki na molende ya Nzambe. Yango wana sikoyo Pantekote na biso, bien aime, Pierre eza kaka ye kaka moto asangisaki bato na chambre haute. Bantoma bazalaki na bango wana tanke batikalaki 11, me Pierre moto azalaki toujours na base. Soki toke na verset 1 ya Acte des Apôtres, bien aimé, halleluya, balobi na verset 12, moto azwaki ebonga ya Yuda ezalaki Pierre. Alleluya. Amen. Donc soki totali bien na 12, bango bazalaki chefi na bango, tokoki koloba ya groupe ezalaki Juda, po ete balobi awa ye nde moto azwaki esika ya Juda. Ye nde moto azwaki esika ya Juda. Bien aime, kaka moto oyo azalaka penepene ya president, ye mpe moto abomisaka bato, ye mpe moto abomisaka president, po ete plan nyonso ezalaka na maboko na ye. Aleluya. Lelo mpe na baeglize eza ndenge moko, plan nyonso ezalaka na maboko ya secretaire. Soki balingi koenleve pasteur, soki balingi bapesa pasteur ya poison, bakokota kaka na secretaire wana. Aleluya. Yango wana nani moto asimbaki ebonga ya Juda? Ezalaki Pierre, mpo ete Juda misala na ye elekaki. Lobi toyokaki ndenge Yesu amataki. Bien aime, nalobaka mingi, ntango Yesu babomaki ye, ntango Yesu akendaki na ekuluzu, bazalaki kokontinue kosambela malgre bazalaki kolela, bazalaki kosambela. Ntango Yesu ake na kunda, badisiple na bamama bakendaki na esika songolo mpakala, bazalaki kosambela. Ba Marie Mangandala na tongo tongo malgre bakoma yango te, kokanisa te ke babandaki kokende kaka cimetière. Bayebaki ke na cimetière kuna tokokende kotala mokonzi na biso, banguna na biso pe bazali, esengeli tosambela. Yango wana tango bakutaka moto afukami na bilamba ya pembe, ebangisaka bango mpo na nini? Bazalaki bato. Aleluya! Haleluya! Pierre alobaki na bango nini? Pierre alendisaki bango bien aime. Alobi na bango boye bosala nyonso mpo na bobika, pamba te ekolo na biso, haleluya, ebungi nzela. Combien de fois biso basali na Nzambe tobungi nzela? Eza kaka biso esika bazobengisa biso tokenda koteya, tozokenda kolala na basekretere, tozokende kolala na basali na nzambe na nsima na yango na te haleluya na tongo telemi na podiume mpo na koteya liloba ya nzambe makomi ezali koloba na biso mon peuple peri pour le manque de connaissance mpo ete tozali koyeba eloko biso tozosala te tozali kosala mabe mingi na kati na eglize pantekote na biso ezali wapi pantekote ya bantoma lelo ekoma ya mosoto bato bazokende retraite komi secretaire sa mona deja pasteur abimaka na sere boye ale se pasteur wana se uh, secretaire wana lisusu azwi lisusu moko na kati eglize bakomi 4 bien aime bakangi sekele po ete secretaire soki alobi ye mpe bakofunda ye pa pasteur aleluya Monde en envers. Monde en envers, bien-aimé. Tokobika ndenge nini? Pantekote ekangola mabota na biso. Pake ekangola mabota na biso. Pantekote eye kolakisa biso nzela biso tokoki kolanda nzela ya lobiko. Balobi awa batata kaka te bato babongolaki mitema ndenge Joel aloba, ndenge Nzambe aloba na, na monoko ya Joel na Actes des Apotres 2 17 ti na 18 ke bana ya babana na bino bakoko na bakoko na bino bakosakola mpe sango malamu mpe bakoprofetize bakolota bandoto. Amen. Bana ya babana na bino bakoprofetize, bana ya babana na bino bakolota, bana ya babana na bino. Me biso bana ya tango bazolota kaka kindumba, biso moko tozolota kaka ekobo. Bandoto ekoki komema bato na revelation eza te. Aleluya! Pierre alobeli bango lisusu boye, alobaki na bango ke haleluya, bazwa batisimo, bandima maloba, bandimaki maloba ya Pierre bien-aime. Na mokolo wana bato 3000 bayaki kobakisama na kati ya lingomba na Nzambe. Biso ole tobakisaka bato, tobimisaka bato. Tobimisaka bato mpo na nini? Mpo na comportement na biso. Pierre atalaki te ke bato oyo baza ba païen. Biso eloko totambolaka nango, ngai nakoki kotambola na païen te. Bango kuna basambelaka te, bango basambelaka na lingomba wana. Eh, nga naza nga naza moto ya lingomba wana te nga naza moto ya pentecote te nga naza moto ya, ya mupe nga naza moto ya reveil te bien aime yesu aza reveil te yesu aza religion te yesu aza moto ya weba te ne moto ya yira bien aime Yesu aza mokonji oyo mangomba nionso efungwama esambelaka. Tosambelaka bele Nzambe moko. Tant que nayebi na Pentecote bazo ko adorer Nzambe, nakokota nake ko adorer Nzambe. Na Bima bazo ko adorer Nzambe, nakokota nake ko adorer Nzambe. Na ba eglise ya reveil bien aime, bazo ko adorer Nzambe, tokei toke ko adorer Nzambe. Eglise ya reveil elakisi ke reveillez-vous. Bino bato bozolala bien aime, bolamuka lokola fourmi oyo atambolaka na tongo tongo. Bato 3000 bien aime bayaki na tina ya makelele ya Pentecote. Alleluia. Bayaki mpo na misala malamu Pierre asalaki, mpo na misala malamu bantoma basalaki. Yango wana bato oyo bapusanaki, yango wana bato oyo babakisamaki na kati na lingomba. Me biso lelo bokoki kobanda lingomba boza 50, lobi bose retrouve 5. Alleluia! Baeglize na biso ekolaka te. Baeglize na biso etournaka na rond point. Etourne, etourne, etourne. Maladi ebandila nano na ye moko pasteur. Baeglize na biso eza na rond point po ete maladi ebandeli na responsable ya eglize. Yango wana sikoyo baeglize na biso ekoma kaka kotourne en rond, etournaka kaka esika moko. Moyen toyeba koavancer eza te. Tala kaka ekobo soki se ekoti na eglize, eske nguya na Nzambe ekovanda? Aleluya! Eloba nango frère Patrice, molimo na Nzambe sakima na ye kaka bambunda. Tokamati bambunda ebele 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 ebele, bestrima nyonso ekozala complet. Ta mosusu mwa sale eza nango kaka moke, eglize ya benstrima. Mpo na nini molimo na Nzambe azalaka te? Mpo na nini bato bakende na bango? Mpo ete bato bamonaka na bango clair te. Aleluya! Amen. Na yango bien aime bana na Nzambe, biso tozosambela mpo na bakombo ya lingomba te. Tozosambela te mpo na nini? Nga ndenge nasambelaka na Pentecote, nakoki kokota na Bostra te, nakoki kokota na De la Foi te, nakoki kokota na, na, na crise dikumana te. Non, nous prions Dieu, le Dieu tout puissant. Tobondelaka Nzambe kaka moko, me tobondelaka bakombo ya eglize te. Tobondelaka na kombo ya eglise te, bien aime. Awa bango bayaki kobondela te mpo na Pierre. Moto abongolisaki bango motema ezalaki Nzambe na kanali ya Pierre, mpo ete Pierre atelemaki, mpo ete Pierre alandaki bango. Me lelo biso kolanda nani? Mutu na moto aza na bafere na ye. Sere wana kutu sa asumuka te, ayaka lisusu eglise te. Mokolo asumukaki yo omonaki ye? Ntango mosusu yo nde moto otikala na eglise, moto osumukisi ye. Yo nde moto osali ke ye atika yo na eglise, yo bima mpo na bizaleli na yo. Bien aime, bizaleli ya bandimi na ba eglise ezalaka lolenge nini? Na kati eglise ba caprice kaka biso. Kaka biso ba caprice na kati eglise. Sikoyo ba caprice wana tosalelaka yango nani? Tosalelaka yango pasteur to tosalelaka yango Nzambe? Pasteur pe azoya koteya, anva ya koteya mateyi wana esa miteyi deja ye moko. Nga mama kiesa anva na ya esi na miteyi deja nga moko. Yango wana nayeli bino liteyi oyo. Yo yaka po na nani? Po na mama kiese to oyaka po na Nzambe oyo yo ndimela? Aleluya. Tobongolisa bakangami mitema, bien-aime. Tolokota babola na balabala, baoyo babwakama, bien-aime, baya koyoka mateyi ya bantoma, baya koyoka libondeli na Nzambe na nzela ya losambo mpe kobondela, bien-aime. Aleluya. Makomi ezali koloba na biso na mokanda ya Josue 1:8, livre oyo ya mibeko, bien-aime, elongwa biso na minoko te, ezala misika ya mitema na biso te, tobwaka yango na balabala te. Combien de personnes babwaka Bible na gravette, babimisaka kaka Bible wana dimanche? Meme nga pe nazalaka bongo, Bible na ngai ebandaki kobima kaka dimanche. Mpo na nini nazalaka lokola bato oyo basekaki mokolo ya Pantekote na balabala? Nayebaki Nzambe te, nayebaki eloko ya kosala te, nyonso nabandaki komona yango normale. Dimanche nake eglise, nake kosambela, bien aime, ta mosusu nayoki mpe makambo bateyi te, ta mosusu nayoki mpe temi te. Aleluya! Yango wana, bien aime, ntango tozopesa temi bizaleli ya mondimi, bizaleli ya mondimi wana, bien aime, esengeli ekutama kati na biso. Eske nakende osambelaka, bizaleli na nga eza ndenge nini? Nabongola motema to nabongola nano motema te? Po ete awa balobi 300 000, aleluya, 300 000 bato babongolaki mitema. Soki 3000 bato babongolaki mitema na kanali oyo, na nzela ya nani? Na nzela ya Pierre. Me yo mosala na yo mpo na modere soni, mpo na modere soni, batelemisi yo na eglise obondela, soni ekangi yo. Okoya kokoma lokola noko na biso na mboka, vraiment na village. Mama Louisa azali awa, ayebi lisolo oyo. Noko na biso Lambio, na kati eglise bapesa ye priere, culte esili, sikoyo bapesi ye priere akanga, ayebi na ye kosambela te. Asali nini? Tobondela. Ntango bato bakangi misu bango nyonso, nga mpe nazala mokolo yango na eglise. Ntango bato bakanga misu, ntango wana nazala nga mpe moke. Bato bakanga misu boye, bato banda bakangaki misu, moto akobondela azoloba te, nzoka moto sa akatisi balabala. Amen. Amen. Mutu sa akatisi balabala, mama Louis aza temoin. Mutu sa akatisi balabala, bien aimé, akei. Eske biso mpe toza ndenge wana? Me ntango tosalaka makambo ezanga ntina, tozalaka na molende, me soki tokomi na eglize, tokomi bahypocrite. Makambo oyo tozozwa awa mokolo na mokolo, bien aimé, ezala makambo mpe mpona toteya yango baninga na balabala. Baninga mpe bazokufa na balabala, bazangi moto akoteya bango. Ntango mosusu moto oyo tomonaka lokola voyou, oyebi te ke ntango Yesu akota kati na ye, yo oyebaka na yo te. Bien aimé, Yesu ndenge akokendela, ndenge akozonga. Ntango tozoloba kozonga ya Yesu, Yesu akozonga lelo te. Kaka ndenge tozovivre, ntango yo oyambi ye, se prepare kati na motema na yo mpo ete mokolo moko onetolama. Na ntango yo okufi, oke na maboko ya Abrahami, bien aimé, yango wana enlèvement. Amen. Amen. 3000 babongolaki mitema. Haleluya! Bazalaki makasi na koyoka, bazalaki makasi na koyoka ma, haleluya, mateyi ya bantoma. Mpe ntango bango bayokaki, batikalaki bongo te, basambelaki bango mpe bamemaki sango malamu. Bien aimé, bamemaki sango malamu. Balobi na biso na suka ya makomi oyo, ata ntango bakendaki kosangana, moto moko te azangaki ya kolia na komela. Nzambe alola apambola biso. Nazongisi parole epai ya Mami Rey. Alleluya. Amen, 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 amen. Gloire à Amen. Dieu. Mami Rey, olali? Te, mama. Napesi yo parole, mama. Bondela Nzambe mpo na mateyi toyoki mpe okangi prière en même temps. Amen. Merci pour la parole. Je crois que toyoki biso nyonso, presque commentaire eza te. Tolinga Nzambe, tosala misala ya Nzambe, tosalelaka ye moma mingi, ata nyonso, ata na mateya, ata na modération, tosalelaka Nzambe. Tobondeli Masiya Yesu, merci Mokonzi ya bakonzi, tokanisi ntongo Nzambe yo preparaki liloba oyo, Ere toyambi yango na bakorobo mitema na biso shinda mpe ba. tosalela yango, Papa Mokonzi. Ere Zwa na maroko lokumu parce que bosoko nkembo ya eza ya mama. yo, honneur eza ya yo, Santa Mokonzi ya bakonzi. barakori ya Papa, yo nde babashika. oza malamu, oyo obandaki na biso na Oza ebandeli mpe Nzambe ya bomoi, tozosukisa, Nzambe Papa. ya Abraham, ya Batela moto nyonso Jacob, aza na ya kati ya ligne, Isaac. bango mpe baza te, Nzambe batela bango. Zwa contrôle ane oyo Yesu etikali, zwa contrôle ya mois oyo, contrôle ya semaine oyo, contrôle ya journée oyo, Seigneur. Bao bazokende misala, Nzambe tambola bango elongo. Bao baza na misala, Yesu batela bango. Oyo bazokende barendez-vous, oyo bazotambola, Papa zala na bango elongo. Nzambe batela groupe oyo, batela mokambi na biso Mama Kese, batela bakambi nyonso, bateyi, bamodérateur, bayoki. Nzambe pambola groupe mobimba, pesa solution na bango bazangi solution. Tokozanga te kotémoignaka mpe kolobaka bolamu na yo mosantu. Yo totikala Nzambe mpona libela na libela. Tolobi amen, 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 amen. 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 Amen.